Bella, bozu botie na kati ya ndako. Ebongaka bokena yo na hôpital, boyebi maladi nini yo azobela. Bino boyozwi ovandisi na kati ya ndako. Kisi te, nini te. Bo akozolo biko ndenge. Foti na bisu te papa. Foti na bisu te. Nyonso oyo basala mpona muntu wa maladi, tuza usala. Alingi te, izala mai, alingi te. Kisi kutu na mnoko na ye. Ikota te. Aza kubwata. Ye aza mwana mkoto, yo aza mwana mkepo, ozwa yeboke na hôpital basala avec examen. Kisi yoko pesa ye, est-ce que yo zamunga? Nkumbu ya hospital nkutu alingi te. Yo umema ina hospital. Umona matata usala. Na lubi na yo aza kulinga te, nkisi alingi te, izala kulia oyo, aza kulia te. Bazo lia te ba fo bo pesa ye effervescent. Effervescent yango nde pesa ka petit. Alingi aza kusanza, alingi nkutu te, nkutu aza kulia te me aza kusanza. Kula mukaboy, alingi te, nyosa aza kusolaka ya kulala kakaboy. Donc, fait tout ça pour coucater, tout y bité, solutionner tout coup comme un tampon na ye. Azananda. Azali kananda kuya ulala. Taranga mukuna poka yata ko. Kuya ulala. Yo meka yenanu. Meka yenanu. Tito. Yaka bima libanda uzwa mo mpe. Alamuki. Azoni sakamuki. Yaka. Kakabu. Yaka ko papa zana kasi yo mwana mubero mile bisi nzoto bolika mni kanti bima nanu te aya na simba yo siko lioziste kwa ndako na yoka ka soni pona kota na ndako na bima wali bana ngana zali awo toke ndo pita soni sonya nini papa na ngabu yo muto zobela vraiment nzambi papa muto so kwa zobela sengeli azwa kisi ko yo mi voix ndika bebo pourquoi hein na koka. Ça fait 3 semaines mobimba yango. Toke na hôpital alingité. To sala boy alingité. Pe kutu na moni c'est ko c'est grave. Ya on a levé nga habité nga na sana docteur na ngai na yana yebisa yo ça jito koma kuna papa. Donc ça ne va pas. Ça que l'examen. L'examen toke na hôpital alingité. Bo songi sa boy. Mais nata kiti to sombi ba effervescent, to sombi ba oyo nini be gipap po ye gipeye to sombi matabalar soko mataratum poto tiena zolo tamsusu mwa atoka c'est amea mirinda na lobe na yokisa ta moko alingi ko sentir et bon Pepsi yango pe na pesa ki de wana basombele Pepsi mais Pepsi faut la ndango kir azombe yango matin midi soir ndeto osala na kir wana le akuza na problème ya suppositoire mieux bouiller bande hein yango kasomo na yepa na yo mo moni médecine isa vaste eza ko évoluer tout ça ba corps par corps tout état donc tout était comme susu aza inaperçu il faut naza na maye ni na kukiku kutetele net yobo uza hypertendu donc il faut na traiter na ba hyper envoi uzo yiba hyper envoi yango nga na pesa la ko traitement yes koyo faut kuyiba kana yeza kani alingi hôpital te yo muto ko fimpa ye olandeli yo tala soko eza cardiaque du pied auto cardiaque du jambe yo muto ko yeba pour même na ko tellement na ye comme les mois passés ngam ko na zo linga o soigner maladie na yibite wa nazana bazo pesa nga prime d'encouragement te
Naza médecin sans frontières mais bakanga ba frontière. Non ba dans tete ndeni. Yo tu ko docteur so yo muto sunga kanga. Ba funga ba frontière. Pour moi naza médecin sans frontières. Ba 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 frontière bakangi. Siko ba frontière on a traité ka batu wana. Na tete ndeni. Yo siko ndenge mona yepa na yo donc c'est que makambo bien ko za pana yo vraiment wo edenga. Ça va nazo ba outillage. Muto malade yo ya obale ko traiter jalundo kuma comme bien. Jalundo kuma komi bien. Akuma ki bien. Na kutana ngina ndeko na Rachidi Ngata. Ina bitake tonga 10 cc. Tonga 10 cc. On a betaka mama cc ava kufa. Na beti yango. OK, problème exact. C'est quoi tout ça ndenge? Yo mtu yipsa ngai. Tukuma ndako. Oui, azo telema. Ya ngi hôpital te. Alingi hôpital te. Donc tu soka monyomba mkoza kula surprise. Pour na benga na loba boy soko banda lala ki alali ko lamuka na ye pasi. Susi soko mona ka mutu avandika kabo. Ozo loba likambo azo tala yo kabo. O sala boy. Nazo yebate soko minene jeti soko susi. Oui, azandi kwa sans souci. Ah, il paraît que bazaka ba cousin soko pendenge ni. Ba cousin. Ya muko. Munzuko mawa na pina ko mona donc vraiment donc to ko yako perdre pe kaka pe mutu buruko la kaka moisi. Surtout serre to zaka na kuna na ndako. Ani ko tuko yoka mungongo wa serre. Soko serre la bine kaka. Papa to ke atono batibuka. Ah. Donc ni ngolo ba di kaka mungo ko na tieteni. So na tieteni. Akurema kinga za munganga. Corps médical. Voilà. Madame Naza Bouyanga makinga quoi? Simple médical. Corps individuel. Voilà. Mais bon, faisait kwanga ordonnance yaka à chaque moment. Attends. Mbongo za papa, muto wele mulimo wa mutu. Bakiso kendo sumba kuna na bibwa. Biso nga malade nangeza ka bongo. Basuma qui c'est pas msusuti. Ka na bibwa. Na bibwa. Bongo suko za ka gravity bibwa. Mais so za ka gravity na yibite so buluka nini problème ya te to bunda ka. So za nango ba c'est grave, ba be grave, il vous a bien. Mais so za ka wana iza wana fo benga muyembe. Usali mwana mbali, nani azali mwana? Soko tepwa tukwe. Mzao yuka mpema mkushi. Mpema mkushi fanda. Ntsika binangai. Banda la buta mana muna na malaria buitel kula. Muntu asala galukula msusu. Malem. Nalube uza kuyuka nini? Nguku mpasi. Nsitu madidi. Alamuke. Alamuke. Napimi sena lupiti akamita mpepe. Keto. Maladi yolukula detu susu. Mimi sa maladi ya munga sana ke. Ha? Mimi msaiko? Yeyo. Maladi ye. Maladi ye. Yeyo mtazobe. Ye mtazabu. Ye, oya mubali. Ye mtazabu pele. Papa, uzo yuko ndeni. Kaka boye docteur. Tito. Uzo yuko noze. Adiye soso mbali. Nakuye bandenge ni sika kenda kutambula. Wewe za maladi ya bakok. Tito. Papa. Tito. Grand. Talaban. Bayu talayo. Papa. Comment Tito? Tito. Kaka boye papa. Nga zandi kuna binute. Nini? Nga zo tuno malolo blanga malade zo te. Tala. Siko nini kasi? Kaka malade mvimba. Tala docteur ye alandela yo. Ye bisa ye nini ozoso. Ozo yuka. Kaka Hein? Tu peux pas traiter mon malade qui sini. Na Tu peux pas traiter ton yo mukolo malade zo lobate. Tito. Tala. Ngaza pédiatre te pour que nous tété mutu malade on a libité. Bon. Ato bien malade ba bébé. Pas baba ni kene ba malade. Yo za mkolo yibi. Là on y zo déranger. Olié. On est mal. Bazo nsoma pongo ke zala. O vando zo mamu pepe. Tala nani era munene. Tito. Olingi yele sute. Era munene olingi yele. Papa ngaza mganga. Lubanga
Babombe ya mulonga ma maladi te. Luba ngana pesa yo soin maladi wana esira yo ezani. Papa. Kaka buya za uluba iloko. Oyo baninga na yo bamubali. Siplika bango makambo za kumona na nzitu mpo batelda yo. Botungula kiye. Te. Tutunguli ete. Msiko ezani ni kasi. Boyimbo iko. Nyoso msiko ngana uyiba nini? Buyi kutona nga kana kutungula ye. Munganga azana besoin est-ce que mutu pas to loketo to makolo po ayeba kusala ordonnance to ke le somba kisi. Tito. Munganga inayebi te. Kwa maladi za mwana te. Kwa za lubate akuta msusu aliaki eloko mo ya baba. Tamso aliaki so baba. Tamsu taba baba. Tamsu kolwa baba. Saka bongo. Mais tu benda ye pikani. Tuzwa sereng. Tuta VH na ya chef soki iza na condamnation. Normalement faut makila ba benda pour basa l'examen. Kwa tuta ye nini? Tito. Munganga ye ndimisa malali usaina ngo batelta yo makambwisi. Muntu abika kana teltima. Bazwa ki mbongo moko batindela ki yo epa ya nani mina du monde France aza congolaise ngamba Brazzaville ye mokonzi alobaki ke non soko papa Tito basali l'examen basombi basali ordonnance zwa mbongo yo sombele bakisi soko fo basala yo examen Papa tika bondira ye. Mamula yo mbate. Papa tika bondira ye. Ah, trop c'est trop. Zara batsala yo examen. Zara kina ba sala yo examen. Batsala examen. Yango sisa ngwate yango. Yango yo mona. Yom ko bwe misisi ndire ba bebe kwini. Kasi maladi. Na unuko na mtu wa. Jamba yami temke ibimi na kati mingi. Chabo bakanga sima bakanga. Oh, ngai te. Chabo ina yo. Musisa nezo kimsa rezo. Ya yo mndoza musisa rezo na weza. Tala bamumi bali. Te yemo kaka. Yemo go. Yangande soutenir Amelax. Kanga mno kuna yo. Isui. Rezo baluka ngo place moko. Yezo mwate mkoko ne ufeza pasi. Muntu aza kubela muntu musu. Kasi konesha na yeye yango ye pa binuti. Ida. Tika sala ko. Bala busuna mona muganga. Okozwa makasi soko zwi traitement na banzo kozana ma. Yo misapi bakata kata bwini. Abana kata fumbwa. Muntu aza kubela ye kama kuna ngauza kunukani. Munganga ndenge okobika. Eza tout droit. Zara les yaza mungango ya treta. Comme le docteur treta. Zara ka fixe boy. Asala na campus. Yaza professeur na campus ya doctorat. Zamona ba docteur ya campus basala asa. Aba bimza so zira za ka besoin na. Tika ye bali ka suka bali basiri mu mbu mutando bati. Amenga ate suka zo sala seremoni mutando bati. Ito ko bika Azana vene. O docteur ya ende abikisa. Anungi Qui c'est ça na kati? Il faut avoir un pepe. Mon pepe. akote mu pepe na njiro. Poazo moins fort. Au vimba beaucoup te. Il a vimba te. Il y a combien de ceci mon pepe? Oh, il faut avoir 10 ceci. 10. Nakukaka kutala ntunga te. Alembe. Azozo. Anya sanyi. Ah? Uri sanyi. Nazo bendo ceci. Obenge ceci. Pour nini? Uzo malade. Oh. Ozo bega. Bintinga na vandi na ndako ali na vandi na isibinga na zobe. Puni. Puni. Utika ka muntu ndenga zo vandi la buyibi tina te. Buyibi sansonga na zo vandi la niete. Ah,
ngana yibisa yo na zo belo biye bon yo mutu mutu bala kata ozo bate est-ce que so na zo bate ça problème na bino mais tout ça c'est comme ko soko zo bate ça pas c'est le problème na moi sinanga wutu buyanga moi sinanga wutu buyanga yango na tena souci na ngana za raisonner na ngana docteur a ça nani a ti ko ngabato mo kasi no sa do sala olandete papa keba keba na iso te ngana za malade ante papa papa Tito donc vous bela na souci madame na c'est bouillon que na opika ba kiza oui ba shuba makaba ba tute ngana za na souci moi sinanga boyinga yango na fana na za kulia te na za kulubate ou bien il y a l'exception. c'est comme ça vous avez victime d'amour Où ça la yeni? Comment? Où ça la yeni? Nous avons sacré ba trop hein. Ah. Wa bulla pambala si on ça va. Ouais gars ya mbebe. On joue ça mon père. Tiens. Ngani ça ça belle. Papa la muka na yo. Ala muka. papa yenda